te eza même na basi mususu aza pe na mobali bazovana ndako moko bazobota bakompe na bana mbongo pe ezomona na peut-être mais nguyaka mulili wana ezotya bango na trouble pe ezosala keno babali ete ti pe baki ekufa ndenge wana mususu pe akutani na mibali azwi pe barelation oyo ezala pe stable kwa komeme pe na mariage peut-être bitumba ya famille fausse couche kozala etelemi ntango fausse couche ezoya mpona kodétruire quelque chose qui était préparé comme bénédiction ya vie ya mutu tokoyeba te bien aimé dans le Seigneur soki mutu aye aza na connaissance ya parole de Dieu te na ya bitumba na ye fausse couche kouta na balliance eko influencer vie ya mutu abanda ko perdre nyonso azosimba yango wana nde tozobenga fausse couche balliance eko banda ko influencer vie ya mutu balliance influence ka vie ya mutu nyonso aza na kati ya balliance yango moni même na politique soki président de la république ana kati ya balliance boko sentir que non o bwana ngo peut-être besoin yango bozozwa te balliance on ko senga ba respecter ba corps. Et bien aimé dans le Seigneur, yango moni même nzambe na lola po banda ko pambola Abraham azaki na besoin na Abraham akota na alliance na ye pour qu'il échappe te. Un jour Abraham azwa mbongo a changer nzambe. Yango moni nzamba zo ko kinela ye na bilembo. 8e jour boko kata bana mibali ngenga alliance na ngeza de génération en génération. Pourquoi nzamba zo veiller qu'alliance za la de génération en génération même bano bakoya na sima. So ba bunga kaka na alliance na ngana ko beta bango. C'est comme ça que mon alti lelo batu nyoso babunga kasoka zongeli nzambe te. Le salaire du péché c'est la mort. Parce que na péché muta trahir alliance. Un péché nyoso muta zo commettre au trahir alliance. Alliance na nzambe. Et bien aimé dans le Seigneur tikala koyeba que andora ba alliance au famille ke ko sala. Andora ba alliance au mabota esalisa biso. Na nzela ba kombo, na nzela ya ba makila. Nanzela babilo kwa ndenge na ndenge andora ba alliance wana we influence ka vie ya mutu peut-être azobota ma innocent. Il y a des alliances au mutu ye moko akikomi salisa kikomi kotisa. Peut-être azkozanga koyeba. Peut-être ayeba kite ka alliance nazo sala oyo ko détruire vie na ngai. Peut-être pas yeba kite ke lo ba salisa ngo eza alliance. Indirectement ou directement za na batebele ba salisa bango ba alliance batikala koyeba te misu na bandoto na sa pongi misu ba salisa bango ba alliance na biloko kolia misu na nzela ya sexe. Via batebele comme réclamer ningwa via batebele beba bongo alors l'alliance on a ce que bandi ko telle mais bandi ko influencer musala influencer libala influencer ndako influencer santé lobby peko ke ne bandi ko influencer na via bana pourquoi papa na bango za na kati alliance pour alliance ki ndaka de génération en génération zolandela makila nanya salaki yango na sima na yeso ka zate nanya ko yango moni babitumba msoko za lozo bundo yote za babiloko msusu wuti na famille lo msusu balia sa famille ya papa lo msusu balia sa famille ya mama lo konezo tele mezo lande lezo combattre lezo bundisa soko za pe na connaissance ya makambo bitumba oyo te bien aimé dans le Seigneur et ko za la compliqué parce que mutu akobonde la ko gêner mais na nyonso wana mutu faza quand même na connaissance akoyeba ke oyo eza bitumbezo uta boy oyo bilembo de na omoni lango famille ya mama nanga bilembo nde nazomoni lango oyo eza famille ya papa nanga oyo nde nazomoni lango nazomoni ndiriza marche nanga oyo nde nazomoni lango nazomoni ndiriza problème nanga oyo ekozala komba ya étoile nanga parce que tikala koyeba peke bitumbo ezotelema mpona kosimba destiny ya mutu kodétruire vie ya mutu yango mpe yaka bitumba ezaka bitumba moko ya kondire famille nde ezokombattre parce que tikala koyeba ke mutu abengami aza na mission na nzamba aza na étoile ya kokende musika na kati ya destiné moko ya munene bien aimé dans le Seigneur azoka pe toujours bitumba bitumbe koya bien aimé dans le Seigneur bitumbe koya même ye moko nzamba kotindelo bitumba nzamba kotindela yo bitumba chaque fois nzamba kolinga élever yo chaque fois nzamba kolinga tombola yo akotindela yo bitumba l'Éternel est Dieu ako élever mutu te sans pour autant lekisa ye na bitumba. Parce que ce qu'on leki na bitumba te oza la former te okoyeba pete comment ko gérer bénédiction o nzamba ko pesa yo. Yango mbi ba bitumba msu nzambe mto otika mto leka wana po za la former à comprendre. Mutu nyoso nzamba linga former ye o nzamba linga atambola na meme musika nzamba permettre ka mutu quand même akutana na bato ba ko aider ye azala entourer na bato moko bien mais soki nzamba moni que formation na yo komi na suka et que l'Éternel Dieu linga élever yo pendant moment nzamba préparer que élévation à mutu c'est en ce moment que nzamba préparer ka pe ba ennemi o ba ko toucher yo avant élévation. C'est comme ça qu'avant élévation à David nzamba préparer Goliath. Mais la formation à David azalaki na ami o ba kolia na bien qui s'appelait Jonathan. Mais na kati élévation nzamba kotindelo ba amité nzamba kotindelo ba tokobetelo maboko te. Élévation soki zo ya solo nango etinda kambala moko benemi.
même yemo ko nzambe na lola soka tali ya moni que non entourage na yo bato so balingi yo zana benemi te nzamba ko banda ko transformer bato mso liaka na bango ba koma benemi na yo et permettre ka cause la prudent bon même tant ko zo lobby na élévation bien même mutu abosa na mo ba discipline mike mike ya mo ni fonza mba lection na bakati ya ba trahison makasi élection na kati ya ba humiliation ba bloko mususu ko permettre ko comprendre tant que de jour comme élevé que nazaka na droit erreur te babitu mususu nzamba zo permettre ngo po même tant que comme élevé oyo ba ke nazana secours mususu te so na zongi pas Jésus te nous avons bien aimé dans le Seigneur lorsque Esther a une formation zamba zo permettre égé à ce pelané Esther a banda ko pese mafuta ba parfum ko le kabana basignoso Esther a eu beaucoup conditions, ce n'était pas tout. Mais bien aimé dans le Seigneur, élévation naïe, il fallait qu'il a sauvé le peuple naïe. Mais lorsqu'il fallait qu'on sauve le peuple, Esther, Nzamba tindela ke suba toko pese ba ulte ba ko betele mabo côté, Nzamba tindi mbala moko amane bien aimé dans le Seigneur. Une personne a ko préparer déjà bois ba pendre Mardoché. Na moment élévation bien aimé dans le Seigneur, il a sauver liboté, il a sauver mboka, il a sauver wezali vie à batu bazana simana yo. Bien aimé à ce moment Nzamba atinda ba ennemi. Diable a kotinda ba ennemi, Nzambe pas na ba ennemi muso ko disposer. Oh, peut-être bien aimé dans le Seigneur, on a juste pour comprendre que vous avez droit à erreur. Midi, allez l'on Zambé, allez là, pambolo, mutuza connecté, partager direct, partager bien aimé to bondela. Partager pendant que vous avez connecté to bondela. Yango na ebisa kabana na Nzambe, soko bande ko lia na mutu, so bande vivre na mutu. Omoni ke mutu wana na tongo moko boaza suye na sengo na yote. Omoni ke mutu na tongo moko boe a manifester kazaki ennemi na yo ko regretter te. Ko regretter te mutu nyoso lia na ya balukela yo kumisa Nzambe. Parce que si Nzamba sala kite ke mutu wana a balukela yo comprendre que mutu aze ennemi nanga akwa ko boma yo akwa ko empoisonner yo akwa ko sala nyoso peut-être pas ko za l'obstacle ya destino mususu ya makasi ko leka peut-être. Et oui, bien aimé dans le Seigneur. So Nzamba permettre de comprendre que mutu na lia kana yo aza mutu azo bomanga. Mutu na melaka no eza mutu azo combattre nga. Bat na pesa ka confession neza bato bazo combattre nga po ennemi na yo azaka musikati. Soko comprendre que mutu pas ennemi na ngai. Kumisa Nzambe. Parce que ko permettre oye ba déjà ba position yoko banda ko zwa na kati ya likambu nyonso. Mais soko découvrir yango te eza pasi. Ba alliance moko biloko ko réclamer via bato. Bien aimé le Seigneur na sous-thème na biso to fongoli na kati ya musala oyo. Le péché. Bien aimé le Seigneur tikala koyeba que eloko liboso Satan akoluka boto la na vie na yo ezali vie de prière. Il faut Satan kabola yo na Nzambe. S'il faut bête yo bien azala l'aise pensa que ba bête yo a récupérer o ezala ki mission na yo a récupérer toile na yo ba hypothéquer vie na yo faut ba boto la yo vie de prière. Mais na kende ko loba awa ke vie de prière. Eza ko matamange ngete vie de prière eza ko genete ko lala kana sem butu moy prière Nzambe na ngai te. Mais relation yo zo ko entretenir na Nzambe. Oh, yebi mutute peut-être na moi boy batu bako mono ndenyo so bako mono bako traiter otunyo so bako traiter yo moko bike naza na relation ya bien na Nzambe. Yo moko bike naza na relation moko ya bien na nkolo. Vie de prière zo banda na relation ya mutu na Nzambe. Vie de prière zo banda na ko gêner ko bondela te. Vie de prière zo banda na ko bengana ba démote. Vie de prière zo banda na relation na yo moko na Nzambe. So ki relation na yo moko na Nzambe za bien. Bien aimé dans le Seigneur za na makamso ko forcer yango te. Ezana makamso ko forcer yango te. La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais la Bible les autres ne définir que ce sont nos péchés. Ba transgression, ba crime. Biloko ezo sala kenza ba yoka prière te. Exactement parce que tu globa qui bonne année ndesco année mbala moko 2021 kambe changer. Ezana batebele fo bazonga na réparation. Ezana batebele photo zonga na repentance. Ezana batebele photo zonga na makolo na Nzambe. C'est après que tu bika sko accomplissement, tu bika sko ba réponse ya ba prière auto zozela pona loba ki ne bandelia sous-thème oyo. Moi si azemi asenga Nzambe mwana te. Moi si azemi asenga Nzambe na bota bien. Mwana na Nzambe no satambola na promesse na ye. Promesse na ye zeloko banda kolila nango butu mo itengo
nkolo nana posana zwa mbongo nkolo l'argent l'or et l'argent t'appartient libala eza droit na yo parce que le problème eza que yo faut senga nzambe atterrissage accouchement et kosala ma comment Seigneur na sala nini pona simba yoloko eza kati nanga parce que nyoso zo luka eza kati na yo po eza na makambo ekomama déjà na vie na yo avant même yo yeba ke yo koya na se na moi nzamba za na oya koma ya yo ekoma mezali andora kindoki ba ekokoma oya bango bakomi andora oyo mi koma mepe na famille na yo bakoma ka déjà va yo botama yo kokuta ke bakoma déjà basi bakobala te mibali bakobala te bien me partager la vidéo nzamba lola pambola bande konso baza connecté na moni songa moko na partager te c'est tellement compliqué je préfère moi-même partager la vidéo za bande ko belé ba tuna ranga papa na landa live te pour partager quitter pour exemple bande comme souper baza ba fanatique ma pasteur ko partager te partager la vidéo yo muto za connecter nzamba lola pambola partager la vidéo partager Bacholinga mingi masekipe mingi ya tangwe koki ya kosara malobi ya mingi maseki ya mingi ya tangwe koki abikamwa bien aimé partagez la vidéo Zambé alola pambola yo toujours partager le Seigneur tikala koyeba que plusieurs morts dans la maternité za message nzamba tindi na ndaku na yo vie ya bato ebele suka bongo abanda musale suka na nzela abanda projet suka na nzela libala na ye suka na nzela ozokuta na kati ya famille bato bazwi ba diplôme batangi papa nyokwami mama nyokwami atangisi bango mais bien aimé le Seigneur bano bakoko sunga me papa na bango te vie na bango stationné quelque part na ba fausse couche nyoso bazo simba bazo perdre kwasi azeme asenga kanzambe na bota bien kwasi azeme asenga kanzambe mona te bike mona za déjà na libumu kwasi azeme bisa kanzambe Seigneur sala quelque chose na simba bébé nanga Midi alelo mona mobali moko mona mwasi moko bisa nzambe kolo na simba ozali lipamboli nanga nazana poso pesa nga kimia loboko na yo ekota na kati ya bomoi nanga na bima na kati ya kolila midi alelo ezali midi a prière na yo muto za concentré yo muto za na maladie incurable yo muto zo aka mukanda te yo mutu musale simba ka te yo mutu ba relation zo suka na nzela yo muto zo ki décision ya kane oyo na kotambola suna ma ya misute ane o nazana besoin secours ya nzambe na vie nanga ano nazana besoin secours ya Jésus na santé nanga ano nazana besoin secours ya Yesu na bomoi nanga bien aimé to fongoli déjà sous thème na biso Nzambe alola pambola yo muto za connecté Nzambe alola visiter yo muto za connecté Nzambe alola kota bitumba na yo pendant que nazo déclarer awa midi ya lelo maladie nyoso na nzoto na yo e disparaître midi ya lelo force nyoso amulile kota ki na ndako na yo elimwa midi ya lelo bien aimé dans le Seigneur pendant que oza connecté nazo déclarer likolo na yo j'enlève ton nom na liste nyoso ya malédiction amulili ya ténèbres kombo na yo bunga na liste nyoso ya besheki ya mulili ya libota bakotisa yo kombo na yo bunga na liste nyoso bato bakokufa na ne oyo kombo na yo bunga na liste bato nyoso batia na singa ya famille mabala fo ekufa kombo na yo bunga na liste ya famille batia bato nyoso wana ke misale kosimba te kombo na yo bunga na liste nyoso ya ténèbres ezo réclamer vie na yo midi ya lelo bien aimé dans le Seigneur tozo bondela midi ya lelo bien aimé tozo bondela midi ya lelo zo bondela midi ya lelo zo bisa nzambe maloba papa yokelanga mawakiti sente nation Jean chapitre 9, le verset 1er, la Bible dit: Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Ses disciples lui firent cette question:
Rabbi qui a péché pour que cet homme, Rabbi qui a péché cet homme ou ses parents pour qu'il soit né aveugle. Jésus répondit, ce n'est pas lui ou ses parents aient péché, mais c'est enfin que les œuvres de l'Éternel soient manifestées en lui. Bien-aimés dans le Seigneur, écoutez. Midi, on a besoin d'exhorter avant de répondre à la question. Rabbi qui a péché, c'est lui ou ses parents. Rabbi qui a péché. Bitumba to bundo ebele to fixer misu na biso regard na biso likolo ba ennemi. Or bien aimé dans le Seigneur, ezana batu ebele ba kwesa ba ennemi, mais péché kwesa bango batu lokola David. A kwesa Goliath batu ba betela ye maboko mais mwasi ya Uri a kwesa ilombe lokola David. David a kwesa Goliath. Mwasi ya Uri a kwesa yi. Siko tikala ko ba ke spirituellement pesa na bitumba musoko longa yango, spirituellement longa yango. Mais physiquement, diable a utilisé Batusko sur le plan physique parce que Naïbisa Kabatuski va luki on a boutou bazuyote. Bah, on y en a moi. Il y a un moment en même temps, on y en a moi. Bah, on l'a qu'elle a eu, bah, on l'a bloqué comme ce soit ma belle même dans ta famille. Bah, on l'a côte ça va bloquer comme permettre de faire la bango ba porte. Ce qui bitumba ya boutou simbité kindoke bundaka moi. Et ça moko ya connaissance au bana nzambe bazangaka. Bana nzambe ba kate que ce qui ba luki nga na boutou na mulili bazwingate. Bitumbe ko makana moi siko ya moi yango to ignoraka or na moi nde yango pena bisika o bazwaka batu bien lorsque muta distrait bazwaka bien na moi parce que na butu avola la muto so saka présidente nde na olala buba ko betanga basisa butu na olala buba ko selisa nga AVC moto ko lolanga la bien butu le bombanga yi wana ya butu bon tanga ola muka siko na moi ba invité na boîte de nuit OK obosani ko sana bitumba. Moi si abato invité na chambre OK obosani ke baluka ko na butu mobala bato azobenga yo kende kozwa mbongo yo wana ozokende ozolongola bilamba bien ozobosa na kozana bitumba na butu yango moni satan sko soki na butu azuyo te ayaka na moyi ayebike na moyi bana na nzambe bazaka distrait na moyi babosa na ke bazana bitumba na moyi babosa na kakende na zabo baluka ka mutu nanga na moyi babosa na kabien me dans le Seigneur na moyi to bosa na kande tutambola ka soki moyi si etani tongo etani muto sa mono nira zu victoire bitumba bimi na moyi do abosa ni bitumba nyoso zalaki nango yango moni bien me dans le Seigneur na 2018 soki 2019 na bosa ni je crois zaki 2020 même ezaki 2020 na sala ki live on a 21h avant concert moko beta na Paris na ebisi bana na nzambe bokinditi concert on a moni tala bana na nzambe bele na sali so émission na ebisi bana na nzambe bele bokende ko teka vina bino. Ezaki concert moko préparé dans le monde des ténèbres. Batno so bachaki makolo kuna ba ozo ba problème. Quelque temps après bato babandi ko kufa na Covid. Et puis après ote bato bazaki belé kuna nde bazula ki ngona nukuna. Nanya ko ye batanga okende wana ke ngana zakana bitumba déjà butu fona éviter ba place musu pona exposer vinanga. Bitumba ya butu ya kana moyi connaissance o bana na nzambe belé bazala kana ngote. Connaissance o bana na nzambe belé ba ko ba ye ba kaya ngote. Na butu ko jeno ko bondela na butu so ba fini ko la mko bandi prière moto mais na moyi bitumba ya butu ko na moyi bitumba ya butu ko makana moyi tango ba meki na butu ba moniki na butu avala la zo bondela na butu avala la benga na kabiso na butu d'accord faut to ko tasko na moyi sko na moyi ba ko chela yo ba caméra de surveillance ko banda ko tala yo bisika nyoko ko ma distrait bazwa yo bisika nyoko ko ma distrait ba beta yo bisika nyoko ma distrait ba frapper yo bisika nyoko ma distrait ba kitiso mutu na se yango nzomo na bien aimé dans le Seigneur mwana na nzambe soki moye bimia azotambola misu na yo ezotala etala kape na molimo. Ce n'est pas parce qu'un homme est en train de courir derrière moi ndeye aza mobali ya bien papa landinga banda 6 ans na boya kananga na monika anandima po mbali musupa bien zo yate ya 6 ans wana bakoza la ba travailler na monde des ténèbres sumu qui s'est tout récupérer coucher na yeto récupérer bima na yeto récupérer wana yo bitumba famille landa ko depuis kala yo zobosa na ke bitumba wane ko makana moyi connaissance o bana na nzambe bele bazala kana ngote ke bitumba ya butu e ko makana moyi so ba luki yo bazuyo te na moyi ko kende ba concert na moyo ko kende ko bina ba boîte de nuit na moyo zo china oubliant que les mêmes combats ya butu ya ngwana ndezo sko ko sala ke ba cha yo ba papier ba timolela yo mabulu na moyi pour que ba récupérer yo
Parce que ceux qui peuvent baser na moi sur le plan physique, sur le plan spirituel, ko échapper. Également ceux qui peuvent baser sur le plan spirituel, sur le plan physique, ko échapper. Et maintenant, peuple de Dieu peut pas n'enzambe. Toi, tu as plus na esprit à combattre sur le plan spirituel. Oubliez que sur le plan physique, c'est là où te fongo la kaba porte. Parce que lorsque la Bible dit le voleur ne vient que pour dérober, détruire, égorger. Le voleur étant le diable, ya kaka na butute. Parce que Moïba iba rappelé kana butute. Moïba iba rappelé na moi boza distrait bobimi porte ko Moïba côté azui. Ce qu'on bana na nzambe ba iba kate que même na Moïba yaka. Moïba yaka. Na Moïba yaka côté ayibi paki. Mituke iba makana moi. Ba via batebele pe beba na moi. Ba via batebele nyoso beba na butute. Ils ont batebele qui ndoka famille luka ye ba luka ye simba te ba bundi sa yeri a voyager a simbi pe mbonga zu musala ba bi d'accord to zuete OK ba préparer mon bali moko andoki ba préparer moi si moko andoki a bandi relation na moi si andoki vine bandi ko beba bandi relation ka bali moi si andoki vie bandi ko ka boti na moi si andoki atikali maboko pamba ti atikali par terre divorce sale moi si wana kei ora zala ki missionnaire mo bali wana kei ora zala ki missionnaire. Yango moni bien aimé dans le Seigneur tango zo tambola na moi misu na yo etala ndenge etala kana butu. Parce que bitumba ya butu ya kana moi nzambe ya lola pambola mutu moko aza connecté midi ya lelo azo partager la vidéo bien aimé. Partagez, vous êtes connecté, partagez nzambe ya lola pambola yo partager yo mutu zo partager nzamba lola visiter yo. Yo mutu zo partager midi ya lelo ozala na hôpital, ozala na salon, ozala na musala, ozala na bureau. Place nyonso yo zali pendant que zo partager live ya butu ya lelo. Pendant que zo partager live à midi ya lelo. Pendant que zo partager nazo déclarer à ma qualité de l'oracle que la main de l'Éternel mon Dieu, que la bénédiction de l'Éternel mon Dieu et comme ma partage yanda kuna yo mutozo partager nazo déclarer midi ya lelo que la main puissante de l'Éternel mon Dieu, la main ya guérison ya nzambe ya lola loboko ebikisa ke sekuisaka midi ya lelo pendant que zo partager et simba santé na yo et simba musala no ebeba et simba vie ya mobali na yo et simba vie ya bana na yo et yango mona ka bien aimé dans le Seigneur so ba luki yo na butu bazui yo te keba na moi. So moni bitumba butu mati bazuyo te na moi ko sala sous blague te. Na moi yo za sumuto sala blague te. Na moi yo za sumuto sala blague te. Potikala ko eba ke bitumba ya butu ko maka na moi. Baluki bana no na butu bazu bango te ba luka bango na école na moi. Baluki yo mama bazuyo te ba luka bana na yo. To ba luka bana no ba luka bango na butu te. Ba luka bango na moi. Baluki libala no epanzana bazui yo te au sentir pena que no bitumbe yaka libala nanga epanzana bitumbe yaka ngana bala te mena bala quand même yeba ke bitumbe ko longwa sko na butu e koma na moi bakoti ndela mwasi bakoti na mwasi na yo mobali mususu na moi bakoti ndela mobali na yo fi mususu ba mvute ba travailler be ba biomoni libala wana po epanzana il faut ka yo kendo lingana mbali na yi po yo sko zuye kaka po bimina yo kokotisa molimo incompréhension. Mulimo incompréhension de tango côté la bango mbali lokwa yepa saka mutu colère ki panzana bako travailler bino sko na moi bako travailler bino na moi yango mona ebisa ka bana na zambi bitumba buto mona ko soki za ya famille na moi peke bazala musika na famille soko bike bitumba na bunda kana buto c'est ma famille na moi pe sala nyoso famille yeba makambo sala kati soko bike bitumba bunda ke wuta kana famille bunda pe na moi famille wana bazala au courant ya makambo nyoso sala. Bunda famille wana pe ba ye bate nyoso salaka. Bunda pe quand même famille base à la flou ya makambebele ozo sala. Parce que ceux qui bazui information na yo pe na moi et loko bana na nzambe bele ba ye bakate ezaka ka ke bitumbo na bunda kana butu yango na pe ya kana moi. Ngana yo to tikala kaka tinda moto butu lelo bakozika armée ya butu e bon armée moi. Armée na yo esala kana butu ezoke neko bengana bandoki mena moi bandoki bamoni oke na boîte de nuit porte fungwami na moi yo wana no hotel na basi ya batu porte zo fungwa na butu ye armée de minuit moto bisika basa travailler na photo nanga bisika bakanga binanga moto landela kuna wana na butu na moi yo wana zo skoke batu na moi sko batu zo tindela moto wana basi retrouver ozana kana bango Ozana kana bango. Après bien aimé le Seigneur spirituellement tant qu'on la prière zéro. Tant qu'on je ne comprends la zéro. Yango moni nzamba tindi sous thème oyo le péché.
E fongola yo mutu ozobota te, fongola yo mutu ozobala te, fongola yo mutu vie kangama, e fongola yo mutu ozokamukanda te, yo mutu stabilité ba pekisa yo stabilité. Vie ezaka instable, ozalaki na Belgique obundi 3 mois simbité, yo wana inane na France simbité, yo wana oke Allemagne simbité, lelo komo bundo ke États-Unis, nani yabiso kune ko simba. Nani yabiso kune ko simba. Ozaki na Kinshasa simbité, na kende Angola, oke Angola simbité, na kende Brésil, oke Brésil simbité, na kende France, oke France simbité. Ya yo ko simbela wapi. Partout ozo kende zo simbate. Yesu, bien-aimé de le Seigneur, simba Jésus. Simba Yesu, yo muto otambule simba te midi ya lelo nazo ko exhorter yo simba Jésus. La femme à la perte de sang, la Bible explique clair que même banda kwa nganga kotaka a Lucas solution à Zouate. Elle s'est décidée en elle-même. Abi cette fois-ci, na tchaka mbongo nanga liboso na bikati. Na tchebo zu liboso yango bozo yango pe silinde la bona tika le côté. Cette fois-ci na ocha Jésus liboso. A tcha Yesu liboso. A Lucas Yesu a mona yete. A Lucas ça la ba spectacle te. Parce qu'à Yebaka déjà il existait une loi. A Lucas le kaliboso ba tout po Yesu yo kele pena mawa parce que l'autre qui ndako bonde la uzomona mtezo ki ndako bonde la pena on dirait yende pena asa na ba problème ko leka batu nyonso l'église azomi bamba soka koti na bureau à pasteur azolela soka za l'église prière na ye mayamisu on dirait en tout cas Yesu yo soko moninga te na ko lamuka te lobi. Mais au fond de compte mutawale la wana yenda za na sorcellerie akabola bana batu na famille yende mamale kandoki wana bloka via bana nai yende noko wano ya botola lupango ndeko na ya kufa bana ndeko ne batambola kalibanda wa viezo simbate bazo souffrir noko wana muta botola lupango ndeko na bana ne batika bazwa biloko wana te ba héritate ba pasola na testament lobi nazo sola na ndeko moko bien-aimé dans le Seigneur. Oh mon Dieu, na yebi ndeko wana banda bomona na ngai. Na yebi ndeko wana na camarade papa ne azalaki camarade ya papa botingai. Famille moko très riche. Bien-aimé dans le Seigneur mukolo papa na bango akufa. Atika ki bozui, atiki ba ferme, atiki mbongo, atiki biloko ebele. Ba papa leki ba yeba biso testament total yango te so mutu akufi. Ba pasoli testament. Ba bande oteka biloko andeko na bango. Bana bake ba fundi na justice ba bundi justice bande ko na bazaki pe puissant na justice ba corrompre ba récupérer biloko andeko na bango. Bien le Seigneur lobi na solo na première fils ya tata wana zaki camarade ya papa botinga. Pour garçon wana na so wane to kolaki. Photo za ba agi moko poto kolaki ne to bandaki pena ko za ensemble na bomwana. Nzamba sungi lobi na moni na Facebook na tali photo ngwa biezai na sengie numéro atindelinga même yazo reconnaître ngati to na bengi to banjo solo okoma wapi oza nini lelo azo expliquer papa na komo sala bilanga na mbankana oya plateau de bateke bien-aimé dans le Seigneur na tuni esko ponga na kenda ka mbala moko na bitu pona ebike nzamba betaka na tuni esko okomi na vie wana nde o te kasi depuis papa kufaka ba papa leki bateka oyebi ninge to samba ka biloko nyo sonde sala ke bon vie simba te université katana ngana kemba moko vie ba papa leki wana komandeni mi bale ba kufa bongo moko wana zaki maser omoni ba o babota kate wana o bakenda ko sala ki maser wana ba magana basango wana mitema mabe wana ye mutateki sabe mwasi o te ka biloko ndeko na mobali sans pour autant la kende ko na ya tiki bana mwasi ma sœur bisusu abisinga ye wana kutu akoma na intérieur akenda l'hôpital moko bela soki malade ni ya bela bika kateti lelo boko bebi sa vie na bino boye pona biloko mokili pourquoi boko sa muté mabeti na niveau pourquoi les péchés kota bela kakuna certainement azape na pasteur abonde la pona ye pasteur bonde la famille nanga bazolinga babomanga malade abosani biloko andeko na ye ateka alia pe kolela maya misu ya bana ya ndeko na ye batelenga na kalibanda musu azoke sala bilanga université katana misu wana n'en parlons plus. C'était hier na vandi na tikalika liboko na litama nabi ankolo o mona kasoza na mwambongo ndeko na ya koti na ndako azui bana no amemba ngona makolo azobenga bango mon fils yaya apoza vivant mukolo kota na cercueil opesa nga raison omoni mon fils bandeko no ba ko sala bana no wana mon fils parce que oza vivant
zela mukolokota mabele kolokota na cercueil o comprendre bato wana musu bazaka bandeko na yote yango mona ebisaka bana na nzambe pesa nzambe confiance yango moni pe na ebisaka bandeko na pesaka conseil na ba enseignement nyoso le kakao lelo nzamba zo pambola yo orienter vie na yo via mwasi no via bana na yo onde ko moka bisinga bi papa ndenge ngana saboye mbongo mbali nanga kutu na mona kate mbali nanga suka zwimbongo azusa ba western nyo azutinda na famille na zo tuninga bi me yo zo sunga bana no te bana no moko bana via bien te tout ça la boye pona bana ote biso na famille na biso na kutimi na biso fo bana kasi baza na droit yo ka di voix sorcellerie et puis sorcellerie ane ngwana balongoli yango na Kinshasa bakena ngoti na poto moi sine moko na bana mbonga malonga ba mona kate mbongo ya tindi la famille na ye yango mona ebisaka bandeko au moins surtout yo mutu bali na te bonde la kanzambe tant baninga bazo bisa nzambe seigneur pesanga libala bien place na koko taper na pema yo zo senga nzambe mbali ya bogar ozenga nzambe mbali wa vimba hein olinga ka ba tolo minene wana oba merama bende bengambe ona sokozo tambola ne yo bimilo kwa mpuku ya bimilo kola kokombele wana nsuko yo rabien taba ninga ba osenga nzamba kota na mwa famille ya bia kutela kabina mbala ko sunge na vie place akozo ta repo yo zo luka ba oba mela kabiloko wana ndo yo luka suba luka basi wa ko soutenir ye na prière luka mwasi moko ko zala wana pona ye lobi malade ko lobi tumbe ko ya mwasi moko ko soutenir ye famille moko pa ko ta bien yo zo luka bo bana bassin sorcier Boutou ya lelo bien aimé dans le Seigneur na 0 heure so kinzamba pesi biso makasi to kobondela mais midi ya lelo avant to koma na boutou na besoin mutozo la exhortation sur le péché au prier au bondela abisa nzambe papa na yebite soki ko zala ngamoko mais ngamoko pe nazo reconnaître ba ye koli batuni Jésus rabbi qui a péché pour ba situer malheur ya moto e uti wapi babandi nanu kotuna Yesu te qui est le sorcier dans cette famille kindo qui existe kana ebisaka bana na nzambe la sorcellerie ba lien ba loi ba réclamation toutes ces choses existent ce qui pasteur a été comptable côté kindo ke zala kate ba loi zala lukuta c'est un sorcier kindo qui existe ka ba loi ba lien existe ka mais zaka ka yango mutezo bloquer vie ya bana na nzambe te ezaka yango mutezo salisa yo ba fausse couche te ezaka yango mutezo compliquer vie na yo te ezaka yango mutezo lia yo te le péché soki liloba oyo ekomeli yo zwa décision que 2021 notambola na Yesu nandimi na cholama nandimi na kabona mbale bato afutela nganda nandimi na kabona mosi ya bato ya finance kangai parce que ça n'a pas frère na ba pasteur na bana nzambe belé ba koma pe ba paye na makambo wana femme mariée moko boy femme mariée alors appelle likangu na ye femme mariée likangu pasteur femme na lo ba femme mariée nyoso nani ni mbongo oyebi muta sokola ka otango botamaka oyebi eta muta sokolo pe mngolo kufa oyebi ete luka muta sokola ka otango botamaka tuna etango bando sokola ngana ko isaka combien de bijoux na ko isaka quantité ni na sac ya kabelo combien de clés de contact na botamaka na ngotango ba sokola nge kweyaka tuna muta sokola ko mngolo botamaka na poche zaka na combien il faut détruire vino na sena moya pour na mbongo ndena oloba yo femme mariée uzali kangu ya garçon moko libanda femme mariée likangu ya pasteur na bango femme mariée likangu ya monsieur l'abbé femme mariée likangu ya patron na musala femme mariée ndako ekoti nzala lelo ndako ekoti pasi lelo foyer o ekota trouble lelo batikala wana kaka moto na batata mwasi moto na ba mama leki moto na famille mbali mama bokilo banda ya wana lota ka baibu to mama na bino ya ko lota ka baibu yo lota baibu ka so famille mbali bayi famille nota ba wana ndako lota ibute so famille mbali bayendo komi yo kamuna yo ko ndiye nya wale la likola batol
sorcière. Namoni kaka kinduki oyo namoni kaka famille na yo lokola balingaka tosunga bango te bango bato babloke misala na yo bango bato babloke vie na yo ekomaka famille mbali nde babloke mobali obosani ntango bimaka na garçon na mutuka eke malédiction ekotaka na ndako noyo moto obloka mbali rabi qui a péché batuni Jésus a expliqué rabi yesu molakisi yo moto olakisi biso soki moto azosouffrir ekozala lisumu soit ya ye soit ya baboti na ye parce que tato tomoni ye aveugle né de naissance aveugle. Ce qu'on explique, c'est que le péché attire le malheur, le péché empêche la grâce de Dieu. Jésus, juste dans connaissance. Il y a qu'à poser une question. Avec raison, avec raison, avec raison, réponse, avec raison, langage à Jésus. Bien le même il dit alors azana posana bonde la likolo na yo oyeba ngo bien que le lozo botate na libala mozo ba pe bien basé milongola frère oyeba ngo que le loti misala no simbaka te oyeba ka ngo pe bien frère bandaka ngo kota oyebi bien basi ya batu yozo oyebi bien bakisi bandako simba. Frère, le lovino est bloqué au Kende Brésil, Simbito, ke Angolais, Simbito, ke France, Simbito, ke Belgique, Simbito. Yo partout Kende Simbakate. Baninga na mboka nyoso baza batinda ka mbongo, batonga ka bandako. Oya bino bakenda Angola bayawa kana portugais. Kaka pai na pai. Na pai nde ba mimao. Oya baninga bayawa tonga ba flat. Oya bango batindaka baka carton de colis atindaka ngonyo ko tongela bana na yo sko lelo okozonga na nteke no ane bandisika na mizongisa no na kati na ngai na tala bisika na ko réparer na nzambe na fongola pena no mutema ko ebisa basali ya nzambe likambo oyo ekozala moko biloko ebominga spirituellement lelo na tali statia ndeko moko namoni pasteur moko ate alela. Ah, frata mon Dieu. Namoni on a statut ndeko moko. Problème nangeza ki kolela na ite. Problème nangeza ki makamba olo bana munoko na ye. Abi oyebi batu babongisa ka yo. Oyebi ba ennemi na yo entre ta olela. Ah, soko za aveugle spirituellement. Et à passer. Bien aimé le Seigneur, tu as la parole de Dieu, aux indépendance spirituelle, midi à midi à prier, Nzambalo la pambola. Na munokazolo oyebi batu babundisa kayo, oyebi ba ennemi na yo, ennemi no bazo bundisa yo. Kuna na mai miso zotanga na bi pastero. Na batu baondi bamenwa, na batu baolela wana. Ba ko nyoso banaki yungulu ba osala boka. Bien aimé dans le Seigneur, gotu moment de na kolela ngoyo, ndena ote ya bwende place na kolela ngoyo. Pona muta masumu. Naka no la pona bitumba na ngai. Lelande masumu na yo. Tika lelo te ba obundisa ngaza mbalola, ba ini na ngaza mbalola. Lelande papa na yiba biloko ya batu, ngai ko shino na tikate, nkolo na mutu mabe. Naza mutu mabe Yesu lukuta, nkolo kindumba na ngoyo Yesu, maya misu zotanga. Prière yoko lila yangwana. Zambalola pambolo na longwana ba commentaire ser moko songi aza na longwana ba commentaire liboso na ngapona to continuer prier yango moni bien aimé dans le Seigneur bunda que même tango zo lele pa na nzambe tango zo bonde la bien aimé dans le Seigneur tango zo lukosa la repentance na weza la sincère to fongoli les péchés to fongo la repentance to fongo la réparation après mais midi ya lelo tala ba ye koli mutu na bazo tuna Jésus rabi qui a péché. C'est lui ou ses parents. C'est que mon tout ce qu'on souffrir na sena moyawa. Il faut que tala na nous les péchés. Est-ce que cause la yé? Ce que za yété via baboti na yé. Ba cause la batika la ko lieba na te na alliance moko a mulili. Et cause na bitumba moko ta mulili ya kindo kezo réclamer via bano ko uta mela baboti na bango. Deux paramètres il faut vérifier. Mais pourquoi Baye Koli Babandi c'est lui
ou ses parents. Cela veut dire que même avant de regarder papa na biso la kindoki, maman na biso boye boye, famille na biso imita la nanu yomoko. Utambusa vino ndenge nini. Ba PDG oyo bando bete la tolo na famille, nga mibali ya mbongo ni bala na kanga. Nga bata pamba te. Na obi mana musicien tel, obi mana PDG tel. Directeur, oui directeur banque wana ye pe na bimana ye. Yango lelo vie kota butu. Étoile yango ezipama. Banda na repentance. Parce que tikala koyeba ke ndoki bakabonaka na ye na moite. Ndoki bakabonaka ne na molimo po bokutanaki na molimo. Na moi bokutani. Mais alliance basali si on a ndenge ba détruire vie na yo salami na butu. Na moi boko kabona na bino mais faut bokabona siko na butu na prière. Ozongela na nzambe na repentance sincère. Rabi qui a péché. Nanya sumukaki. Bazo luka baye ba nanya su. Baye ko li question na bango clair. C'est lui ou ses parents. Faut pas dans mital. Est-ce que cause la nga moko? Parce que peut-être qu'on tika la famille moi si na kendo ko bala oyo on dirait bango nde ba blokanga. Or yo moko. Okendo ko zo moi si moko ndoki libanda. Homme marié. Oya libanda wana kindoki wana récupérer toi tika libanda. Or yo moko kendo zo mbali musu libanda pendant ko zaki femme mariée. Mpepe wana oya nango ndako côté kausa via mbali na yo et kausa vignon soit bien bozala kana le lovina de kauka. Parce que beaucoup sont en repentance le wana ko benga ba demo butu moyi. Atoko yebisa ngo mobali na yo te lobango na homme de Dieu. Yebisa pasteur, yebisa prophète papa, ngana na posa bolanga ma wana nzambe. En tout cas na nyonso esimba kate na vinanga na côté moko na omono ndire awa e cause la bisika moko etikala diable azoko égorger, diable azoko détruire. Awa e cause la place diable akota azo détruire vinangai. Côté onde cause la côté ya ngo pina na moni na tubela na se repentir année 2021 na benga na kaba démonter. Na se rassurer que na za na relation bien nzambe. Bien aimé le Seigneur. Yango mona ebisa kabana na nzambe. Na ebite soki za diable muta inspiré que repentance était ya makapena na église te. Yango mona ka bato ba uta libanda soki ayo na église ana facilité wana ko se repentir. Ana posa yeso kota na vie na ye. Ba aussi ba mi kota na église ba fanda barata ko sala repentance wana. Même ba homme de Dieu bolandanga, même ba serviteur de Dieu bolandanga. So moni mundima ye liboso de l'église. Aye ko luka nzambe pa na yo. Mbala liboso to ba yaka wana batala biso, awtalo wa mono luka nzambe. Profiter ka mbala moko wana tanga yesika wana bo mesanité. Osalisi ba repentance nyonso sokoli mutakala ni nyonso abimisi nyonso no ebatama ubandi osengeli ma wana nzambo bandi mena délivrance wana tabo mesani y a pas de problème soko salisa ye repentance sincérité tango koma ka mesani na pasteur dadi akoko soko lo bateke ndenga na kaboye na bima kana basi abatu na likangu moko ya femme mariée akoko lo bango sute so si bo mesani esili nazo biso ma na yebi akoko lo basute. Est-ce que tant on le basute wana otikal ne pave non ozobonde la église tala be pave be les pasteurs azobonde la bino bona kana bandi nzokala be pave mitu komoko kufa omona pe ministère mutu ezokufa parce que bato bana kata ministère wana repentance le belaka bango lokote bateka bango lokote bango ba fandi wana ka bien aimé le Seigneur bosunga bandeko ba osenga numéro na commentaire peut-être cause la mbala liboso la live na biso peut-être cause la mbala liboso la indépendance spirituelle tela numéro na commentaire bocha numéro bandeko bazana numéro zambalo apambola bino bocha numéro bandeko ba osenga bazo bocha numéro na commentaire peut-être bazo en hôtel likolo. C'est comme ça que tant on va pasteur on va ça be pas voir na ministère neko kauka. Et kauka pasteur akoma muyibi abando tekela bino ba mai akoma la bino ba inspiration lukutao net église moko pasteur ateke kitendi habitant anja yaki akute kitendi a rouge ali ba sombi tisi a rouge ba kati kitendi $5 $5 bato akeka ba porte na bango eza pour esprit de mort ko tete na fin de l'année. Voyez la sorcellerie. Nyonso ezalaka kindokite o même pasteur no so basokolaka makolo bateka ba mai bateka ba huile mususu wana eza ba occultiste te mususu eza pauvreté mpiaka bobola o monako yango na bisaka bana na nzambe ya tozo yemba bien ser o prophétisa ko pesa ka profession bonde la ka mon frère aux intercesseurs au bonde la ka pona bato ba bikaka. Oui, merci. C'est un don spirituel qui fonctionne chez toi. Nzambe na lo apesi yo don wane fonctionner. En tout cas gloire au Seigneur. Mais bunda ka sekaka nzamba peso mbongo. Bunda ko sala ka misala ya yo moko nzamba pambolango andori ya ke batu msusu bonde la pona bango bako yo pambola yo nzamba fongole lié porte bango yo so bazaka reconnaissante tuna ngana ebisa yo combien de personnes alexa ba témoignage lo ba benga rati
Tout le monde a combien de personnes te bondent là pour avoir mukandate. Na bandine service à na mukandate. Ti prière, nzamba pesi mukanda. Prière, azu musala. Prière, azu nationalité. Lelo babenga ate. Babenga ngate na liaka même pas dim na bango. Donc alors kotika la wana ka te o église. Luka musala 5 nzamba pambola yo sœur. Soki nzamba pambola moni voix na yo wana. Soki nzamba pesi yo mbongo koko ma producteur yo moko. Yebisaka nzambe pambola nga pesa nga bato bako sunga nga pe na vie. Tiana pembeni nanga ba Jonathan. Tiana pembeni nanga yi bana ya Pharaon ya basi wana nakutana pe na bana ndengwana. Aloko tipe Moïse amena naka ba parana ya di non. Ata bobo mabana nyoso oyo aza bien botika na oyo akola wa Moïse pa akoli. Azui quand même grâce pour na fille wana. Kutana pe na bata bongo na vie. Kutana pe na bata bongo na vie. Zambé alola pambola bandiko nyoso bazo tia numéro na commentaire. Papa Philippe, que Dieu te bénisse. Et bien aimé dans le Seigneur, c'est comme ça qu'on vit à Bana Nzambé belé. Et tikali na ba combat spirituel. Non moni église belé. Biso combat spirituel. Biso dans le combat spirituel, batu babosa ni que vie à péché, vie à kindumba. Mais c'est quoi ça? Voilà. Attention avec un numéro qui monte là, il y a numéro moi va WhatsApp wana ya Angola. C'est pas mon numéro. Mon numéro, c'est le numéro de Kinshasa. Je ne sais même pas pourquoi. Voilà bien aimé dans le Seigneur. Tikala koyeba que combat spirituel oye ya oyo combat spirituel et ça là que bison sto comment attaquer Satan moto butu moto zo gêner zo bonde to tindi la bando kimoto parce que tali vie ba chrétien belé zo funga mati so ko tali vie ba chrétien belé za bloqué so ko tali vie ba chrétien belé butu ezo silaté moulili ezo tika bango te plusieurs morts dans la maternité. C'est parce que bien aimé dans le Seigneur les péchés batu ba on dirait les sumo. On dirait ezamo blague yango mona kabate bele so awutini na mukili andimeli na yenzambe parce qu'on a possibilité pe na facilité wana ya kotubela makambasala parce que alinga bande la vie na yesika na nzambe. Parce que yo pe pasteur so ko moni batu ba yesika na église profiter mbala moko ko lukana ba démon wa famille na bango te ko wela ko lexa bango prophétie parce que ça bande ko bele ba ola na États-Unis ba ya prière awa na Kinshasa ba mona bande ko bele ba uta ka France ba ya ka awa ko leka ba délivrance na église pa nanga ba mona yango et pas na biso prophétie na ka butu moité. Donc ça l'appelle pas 30 jours tu peux si prophétie l'église prière dans enseignement. Mais tant que la muka ke lika mamuto e umeli to na poso to kanzambe pourquoi kangami prophétie bandi. Sko ezaka ko ndako nganga te muke nzamba zo lakisa nzamba do batu batikelo sko yo ba prophétie wana ka ba démon kindoki repentance ezala kati. Combat spirituel on ndesko ememi biso wana. Sko tikala koyeba ke bien aimé dans le Seigneur. Bato wa uta kana mukilo moni poanyi mo mona kama bato yaka sika na église ba mona kaloboko na nzambe koleka peut-être bato babondela kana église wana bandakala c'est parce que bato ba yaka sika tanga zo mba parole mbala moko soka kuta na parole abia fongoli motema na ye koti ezu place muto pa biki mbala moko soka kuta na parole abia fongoli pe motema na ye muto abiki mbala moko bien aimé dans le Seigneur yango moni même Zaché tango azo poussa na zo matalikolo na nzete. Yesu azoko manase anzete a remarqué que Zaché za likolo c'est kita Zaché kita. Lelo na olia nanda kuna. Yesu akena nanda kwa Zaché mais kokota nanda kwa Zaché Jésus kokota nanda kwa wana ebikisa ki Zaché te emela ki Zaché lobi côté. C'est comme ça que ozomona lelo tozobondela ozana nzambe oyemba côté ya ka bien o prophétisaka mais vina yo lobi ko ezate bomo ino lobi ko ezate Yesu pa ko ya molimo na yo pekeli felo. Pourquoi bien aimer le Seigneur repentance na réparation salati. Présence ya Jésus nanda ko ya Zaché échanger qui vit ya Zaché te. Et l'autre échange vie à Zaché et quand ça l'obi qu'on en a quoi et c'est là qui repentance. Lorsque Zaché reconnaître que namuto na masumu, yo zo lingo reconnaître que ndo zabu ozo bimana basi abatu. Yo zo reconnaître ka kindo ka famille na bino mute bloqué. Yo zo reconnaître que ndo zabu bimana mi bale abatu. Olingi ko reconnaître que yo kota banda kwa nganga. Olinga ko reconnaître que yo za camarade mamarabu yo lesa batu mbala ondi makakote que non ne misala mbala no bloquer wana mtu kenda nganga benga ka soki mamalik na bino asuzula ko ba poussière mo na silimbao batindela ka na DHL o bien ngo sous non et na carton mo jaune na DHL o bien non o tela ga na ligi mo bien non o reconnaître moi mamalik na bino tindela ko limo poussière mo tela mbala na et regarde kolimo a DHL la jaune boui étiquette moi jaune bou fungola ko tana ndunda et le na makanse le lo misali kauka le lo viezo simbate le lo ko bote kangami le lo blocage mati le lo souffrance ngoye makasi
se repentir te ezaka mama bokilo na ngandoki mama bokilo wana et puis mama bokilo mususu wana aza na kindoki ko mais ce qu'on l'autre est bien penata oyo pokenda kwa nganga wana siko abimila kitalata la lobby abi ouf moi no départ bala mwana biso to lukake to mona kete tango keka nda kwa nganga bayambio maboko mibale to lukaka to kotawa depuis kala to zwaka te ko mitika ndo moni mabo kilo pa komo yako mola la pendo komo ya pe akomi pa ko yako le tombo evidia ya on a raison akomi ko ya pena Zacha yebisi Jésus pendant que Yesu akote pa na Zacha Yesu yebisa Zacha nazo ko lia na ndako na yo Yesu tanga azoya na vie na yo azoya juste na mission moko ezana biloko nzamba chakati na yo o ezana intérêt na ye ouais ayebisa Zacha ni nazo lia pa na yo parce que Jésus na vie na yo faut lia biloko ezakati na yo po ezana biloko chamba na nzoto no organiser yo te ezana biloko ebele na vie na yo ba intelligence sagesse beauté même beauté ki omoni ka pembe na yo taille na yo wana nzamba pesa asala ngo bongo ezana mission po esalela ye ezana bato ba olandaka kitoko na yo ba yoki parole ezana bato musu ba olandaka pembe no wana bandimeli nzambe c'est comme ça que Jacob travailla chez Laban à cause de la beauté de Rachel atali kitoko à moi si aller comment maman travailler à Laban Jacob a bandi travailler chez Laban souci na ye nini kitoko ya Rachel a sala kitoko na ye lokola Delila te oya yo kitoko ya nabima na PDG kingandi nabima na yo kingandi yo bima na ba PDG nyoso lo vi na yo eza bloqué yo mona ka ba démon yo mona ka ba ndoki vi nyoso mabe osali yo mona ngoti repentance au salati réparation au salati ce qu'on Zacha Yesu akoti déjà na ndaku na ye Yesu pas lié déjà pour ayebisa ke na ye ko liat yango mona ba tumsu payer souci akoti na vi na ye a utiliser payer azoyemba bien azote ya bien azosa la penza mazo servir penza mbe mais lobby qu'on a vu na yezate simplement parce que muto ali ko tubelate muto ali ko sala repentance te ali ko manavi ya kokota banda kwa ngate asana mo singa moko loketo ala taka mais continue ka tuzunga ngai na bondela ka ngana za chrétien ba singa loketo o te za kindo kite za bokoko mama na biso atikela biso héritage diabolique batikela bino ngwana tango ba papa musu ba kufa batika ba immeuble bana na bango ba osamba na parquet bino mama na bino atikela bino singa loketo nde héritage na maladie ya sucre héritage batikela bino ngwana oka pazolo ba maladie eza maladie ya famille na biso mama na biso pa bela kango oni mkongo pasi papa na biso pa héritage na bino ngwana nde ozo moni lesengo héritage diabolique Yesu allé na ndako azaché aujourd'hui so tali vina ou bien Yesu pas au salila yo parce que ça na ba œuvre belé ozo sala pour l'évangile mais pourquoi vino zo fonga maté c'est parce que bien aimé faut se repentir ko quand tu opesa pasteur mbongo eza ko corrompre Jésus Jésus a na poche ya pasteur te yango moni même Elisa banga ki makamba boye ko zo offrande ya Naman les Syriens ba pasteur lo banga makambo te mama mbongo akindumba ya olia na ye ba yebiseka na oshina DG moko boye pasteur oshina mama esa le côté ndo moni ba pasteur belé ba zo lèpre lobi na yebisaki ba serviteur de Dieu ba kota kan ligne na live ya indépendance spirituelle ba o nyoso balanda indépendance spirituelle na ba prophète na ba prophétesse na ba serviteur de Dieu na ba pasteur balanda indépendance spirituelle que Dieu bénisse na lingrabino mingi na ba oboko melaka ngai na lobaki na ba sali ya nzambe na ba serviteur pe ba servant de Dieu mutu nzamba beti balia ko frana na été attention la Bible dit même imposer ma boko na précipitation ti faites très attention à vos offrandes o liaka na o senga peut-être batu non peut-être ba pesa il faut faire très attention. Faut yo kanzambe l'offrande biblique mais faut yo kanzamba avant de demander quoi que ce soit et même temps on va zo pesa yo volontairement faut yo kanzambe avant de manger quoi que ce soit pour yo zanga ngate ngana diable ba yo kana na bango ata diable ale lo kama be ya monde na bango mabe za mabe Yesu akota na ndaku ya Zacha Yesu ali asilisi Yesu abandi obima Zacha bisi Yesu papa okei ona kei kastokuta na lobby merci bo pesa nga pe kirda ba yeko liba ko motel ma Yesu Zacha bi papa kokente esilite Yesu tuni nini Zacha bi ah Seigneur ndenge Yesu zoka bazobenga nga patron na nzela ndenge Yesu zoka bien aimé dans le Seigneur mona mobali azo tubela nzamba pambola yo muto za connecter nzamba lola salobi ka moi yo muto zo partager direct ya midi ya lelo abinenge sozo mona nga boya wa ndenge sozo mona nga boye ne ba bela nga patron Zacha patron biloko so na nga na iba na nga na ba taxe l'état na matsaka ba taxe l'état bi 300 na che 500
bambongo ebele ozomona eza ya nga te yesu mituko ebele omoni ya mosusu na yibi biango na naport. Bien aimé dans le Seigneur, yoka eloko yesu ayebisa Zacha à la fin. Zacha sala 3 choses pour vie na ye changer. 3 choses onde ba chrétien ba sala kate mais Zacha zaki mo pagano. Yango mona même bato ba sambela na bango ba Jésus oté. Ba sa na respect ba sala nzambe par rapport à ba chrétien. Ba chrétien ba mesana nzambe makasi. Ba mesana na nzambe makasi. Zacha sala 3 choses pour le biko ko tanda kunai. Abandaka na repentance. Abisi Yesu Seigneur. Soki nazo eloko ya mutu po nazo reconnaître que nazo. Soki na sala mutu mabe po nazo reconnaître que na sala batu mabe. Zacha lobi Seigneur. Na kozongisa le quadruple. Donc ezaka na biloko soko sali yango fozongisa. Ezaka na bateau soko sali mabe fo réparer na ye. Yango mona bisaka bana na nzambe mukilo mona ka oyo batu mususu soko sali mabe akimeli la prière batu mususu bakimela na banda kwa nganga. Oza déjà na bitumba na yo ya famille. Oza déjà na ba problème na yo ya famille. Ko lukate na vie o batsaka ba bitumbe belebele ko lukate na vie. Oza déjà na ba bitumba ya yo moko. Ko lukaka to batsaka su ba bitumba mususu na vie. Ezaka na batu mususu ko lelisiye. Ake nanda kwa nganga. Ezaka na batu mususu ko lelisiye ake kofuka na prière. E mukilo mona ko ezana ba maya misu mususu soka etangi na komba na yo. Ba pasteur bakocho makolo. Bakocho maboko. Bakocho yo misapi. Vie zo souffrir kaka. Ozo kauka kaka. Mukilo mona ko. Batebele oyo zo mona bazo souffrir bazo bonde la oyo. Na yebisa ki bien aimé dans le Seigneur. Na yebisa ki bien aimé dans le Seigneur. Zala concentrer bien aimé ko zala concentrer trop dans ba commentaire te zala concentrer na prière. Na yebisa ko bien aimé dans le Seigneur mukilo mona ko ezana batu musuka leli na kombo na vini ko beba. Ya homoni éviter ko bakisa bitumbe belé na vie. Éviter ko bakisa ba bitumbe belé na vie. Partagez la vidéo bien aimé to komi na suka na bonde la pona yo. Éviter. Zacha yebisi Jésus première des choses. Reconnaître. Il faut premièrement reconnaître. Le problème est qu'avec la repentance, il y a le lot. Parce que la repentance sincérité. Parce que la repentance sincérité bien aimé dans le Seigneur. Et ça quand bien pour qu'on sans jamais colonna pour sana bala. Soka sumiki colonna. Repentance il y a likolo yo. Repentance il y a excuse onde meme la bisoliwa. Soka dan ko kapena ko fungola mutembe sans zambe que Seigneur. Opekisa kinga na liambu mate na lié limbisa ngai soki Eve pa ko zo parole na tour na lobi Seigneur toza bana na yo opekisa biso to liambu mate to le limbisa biso nde liwe kota te mais liwe kota parce que bato mi balé basala repentance sincérité Adam zo kinela moi oh non c'est la femme que tu m'as donné moi ça lobi c'est le serpent donc nzamba tali bango bato bena ba osakana nanga batika la te ko reconnaître ninge ba chrétien lo bazo reconnaître te ki na sala mabe na iba bloka batu na zo bloka batu na kota banda kwa nganga bazo reconnaître te zaka moto na nzambe bandoki ya famille prière kaka bandoki ya famille prière kaka bandoki ya famille buntu moyi bandoki ya famille c'est quoi bien aimé musalo yé pour que yo lukana no zongi la nzambe soki relation na yo moko na nzambe zongi na zo bisoke ndoki ya kolokote ce qui d'abord yo moko se sanctifier o sali repentance sincère nzamba zongi na vie na yo na so suzana biloko mso ko fongwa moko kokote lango ba chaîne de prière te o kokote la yango ba prière te ce qui relation na yo zongi na nzambe bien aimé na zo biso sala biloko mso ko bandaka o fandi bo raisonnant mo bi Seigneur faut qu'on la porte sans pour autant même au gêner porte fungwami. Parce que ngape nana ba témoignage ba tebele na même na mona nga mona église sangabi papa depuis na nyata awo na tika via mibala batu nyonso na senga nzambe atana jene na ngati na mona kama kamnyo sokoma facile nyonso koma pété mona ngana lelo sa na présidence ya bien aimé la tika na koyeba que muto akomi kotambola na kobanga nzambe muto akomi kotambola la crainte de Dieu kindoki oui bakoloka mais ozala sauver na bituma nyonso kotelema mais ce que ça na singa moko kangama yo na kingo 8 ans yango obota kati 3 ans yango mibali bayaka bakindaka
7 ans yango na mboka yo zali eloko esimbaka te 10 ans yango yo lela kaka 15 ans yango ya souffrance yo instable 15 ans ya souffrance yo instable instabilité na yo 15 ans est-ce que se repentir était à néo yo soki lilobo ekomeli yo bien aimé zwa numéro senga rendez-vous le cas repentance Zacha asali biloko misato. La première des choses, Zacha Zosala, reconnaître Nazu biloko yabatu. La deuxième des choses, Zacha yebisi Jésus, Seigneur. Nakozongi sa le quadruple yababiloko nazua. Et ça na batu musu fobenga bango senga bon pardon na téléphone. Balela kana kombo na yo. Après oyeba bondeli po na yo. Maman na bino lelo azana bilamba ko lata te. Papa na bino lelo akozata na veste ko manango na miso abatu te. Yo no mbali no bolata ba concordance butu moyi. Olati ba talon vert, ba vert to sali concordance. Nyoso wana nini prophète moko yebiso ke maman na bino nda lokabine. Ndebo sundola maman na bino azo souffrir. Lo laborata ngo déjà. Na sena moya bokozwa kimiati. Atoke pa pasteur na bondeli po na yo. Tant que maman bota yo papa bota azolela okosi. Non rappelons 50 fois kosi. Papa ya solo ya biso pena ya solo maman na biso na kindoki. Ngape na confirmer que maman na bino azana kindoki. Azape nzana kindoki. Je te confirme ça. Mais tika na koyeba ke soki ya azolela. Soki azo souffrir na sena moya wazwe la mbako la tete po bino prophète mo ka bisa bino maman na ndoki bo sundola ye. Boko souffrir. Boko bonde le ko simbate. Ata yo pe mama oyebisa bana na yo papa na bino asalaka ngaboy ocha bana no benemi ya papa na bango bana na bakopambula mate na yebisi yo kaka déjà yebaka tango ubenga ba pasteur no ubenga wana babondela pona bana no yebisa mo pe vérité ke bano na kabola bango na papa na bango peut-être papa na bango la kila bango mabe zongisa bana na relation na papa na bango bango te batinda ko linga aventurier asundola ko na zemi aboya ko zo charge et talibana te bana batika la ya papa na bango quel que soit mabe ya papa na bango makila wana eza na origine nango il faut ba reconnaître côté ba outil ba reconnaître papa na bango. Ah, c'est ça la parole du Seigneur. Et Bible ko longola ngote kotika na bango honore ton père et ta mère du fait que ba aza soki ba honorer tata wana te bako pambola mate bana ono yo zocha en butu moyi ba ina tata na bango changer langage no vandisa bana no bango asaka papa na bino asalanga mabe wona makamna bino bolingo na bino to bo mela ba castel na bino mona nazalaka te bana bazalaka te bo mela ba castel na bino bo bina olingia wa suko olingia wa bo bina banze na bino ya zalaka to bo bina ya Manuel ya zalaka. Obéissez, enfant, honore ton père et ta mère, afin que tu vives longtemps et que tu sois heureux. Ils ont batébélé ma soumou na bango le leza pa parents. Ils ont profané leurs parents. Les parents sont sacrés. Les parents sont sacrés. Toko mawana. Zacha sali biloko misato. Na combien on a pas na biso ke soki le lobo za na relation bien tena maman na bino après prédication senga pardon. Luko se réconcilier na ba parents na yo. Je ne parle pas na ba oncle na ba noko ba tata mwasi bango za na compte à rendre na bango te. Si na teya makambo na bisa bino noko tata mwasi mama leki. Tu n'as pas de compte à rendre. La Bible ne recommande rien sur bande kwa famille. Uko aider bango a mama leki abotami na mama nanga. Ana nyongo ko sengo te selon la parole de Dieu. Mais ton père et ta mère ozana nyongo na bango. Wana place ko kimela te. Zacha yebisi Jésus Seigneur. Na ozongi sa le quadruple. Donc, deux jours de prédication, il va bloquer à battre, simba bloquer à battre. Yo, après repentance, il faut pas expliquer qu'est-ce que tu vas faire. Pour que grâce dans Zambé, quand on a vu na yo. Zacha, qu'est-ce que ça le loka misato. Troisième des choses. Zacha, ebisi Jésus, Seigneur, na kozwali sou ba bien ou kotika la yanga, bozu ou kotika la yanga, so na zongi sou abat na yiba. Une partie ou kotika la yanga, na kokabola yango na babola. Zacha, bandaki na repentance. Yo, repentance au salité, boutou mo kotika la borfele, bloka olia. Kindumbo zo sala skopona yo nzamba ko pa mbolo po pesa ka orphelin non Zacha va pesa ba orphelin asala ki repentance azong se bloka bato commerce no zo la butu mo pasteur age na bonde la pona ngo commerce za mbongo mbala bato China zambo ka kindumba nde bando ko inde Chine ke Dubai zambo ko China donc commerce no tango zo matate banda na repentance ko la ote tout le le matate en tout cas donc ndiko visiter ba orphelin au monde batebele ba visiter ba orphelin wana eza ba hein ana posa makambe fonga mais au fond so ka mitali bien yemo ko zo ba pinaki non en tout cas
bambongo na bambongo yo biloko na biloko ba source na ngoza mabe lukusa la repentance soki liloba o ekomeli yo bien aimé dans le Seigneur année bandi abi yango e bandi déjà to consommer premier mois et si peut-être nzamba tikal ko lobelo atelo ko mona ndoto te peut-être vous avez un message à quoi battre destiné na yo vino zo kinde wapi butu elati yo kole la malade zo lata yo be cheka ngo zo kanga yo l'indépendance spirituelle yango e côté lio nanda kuna nzela Facebook uzolanda na hôpital na bureau place sozali soki liloba yo komeli n'hésitez pas de prendre le numéro affiché n'hésitez pas à coller repentance paix délivrance nzambe na lwa ko zongela yo que Dieu bénisse tout le monde connecté que Dieu bénisse batu nyonso bazala ki connecté nzamba lola pambola yo bino nyonso vous étiez connectés partout dans le monde. Zambé aloa kanisi la ba nyonso baza connecté bouton midi aloa zana besoin to bondela soki liloba we komelio n'hésitez pas de prendre ce numéro zacha ça les trois choses après ko yebisaka Yesu ke na ko zwa bozwi nanga na ko pesa ndambu na bato bazangi c'est de là directement que Yesu azo yebisa zacha aujourd'hui le sali est entré dans cette maison le sali o bateka biso kalondire le sali eza na lola te le sali na sie lolobi ko yase ya mabele na sena moya wa mutu fazwa lobiku lola okokende mena sena moya azo esika kovanda na bana lolo kokende mena sena moya nzamba peso kimia lolo kokende na yo mena sena moya obala pe ovanda kimia obokola pe yo bana na sena moya pe mukolozo kufa pe mona ba famille mususu mutu akufi boye ozo mama mikolo bazo bamba na mabele bazo kata bilamba yo zo kanza baolela mama na bango nzoko baolela mama tiki bango libanda nzoko bazolela la souffrance à famille nzoko bazolela la vie condition papa tikeli bango na sena moya lolo kokende nzamba peso kimia nzamba peso bonne santé année nyoso malade mois nyoso malade premier mois ya 2021 sil yo zana ordonnance sikana ndako miséricorde na nzambe nena zo bondela wa ma qualité de l'oracle nena zo bondela wa ma qualité de sacrificateur miséricorde na nzambe mawa na nzambe kota na ndako na yo soko zala yo moko ndo ko fungola porte na mbali ya bato soki yo moko nde femme mariée osala bêtise moko libando fungola liwa bokauki na ndako na yo et que lelo malheur kota miséricorde na nzambe après prière on na zo sala zo ata ko fuka malela ma na nzambe zo ata ko fuka mabondela priez bien aimé dans le Seigneur avant na ko clôturer enseignement té na ko clôturer exhortation té sans pourtant rappeler deux personnes oyo Jonas na Samson baza batamabe bango kutu ba trahir nzambe ba sai lisumu té me ba trahir nzambe Jonas penza azoke na Tarsis nzamba tindie na Nive nzamba silikaki oyebi combien de personnes na kati ya bateau na ba perda biloko pona Jonas oyebi comment ba boka na mai mena libumu ambisi la Bible dit Jonas pria son Dieu nzamba yanolaki alelaki pa na nzambe ataka lelozo se retrouve kota na libumu ambisi uzoko robimate ukota na vie moko boyo ndimaka te o se retrouve na erreur moko boyo kanga yo sala prière Samson a trahir alliance na nzambe batoboli emisu mais un jour Samson sala ki prière sala prière midi ya lelo yebisa nzambe Seigneur atana loba makambo pa batute turo na zu décision ya ko sala repentance sincère ya ko luka yo zongela ngai ozongisela nga makasi tala même makasi nzamba zongisela Samson ezaki makasi eboma ba Philistins nyonso force wana avant azalaka na ngote cela veut dire que ce ko bondeli nzambo sali repentance nzamba ko zongiselo bozu koleka o bungisa nzamba ko zongiselo ebele koleka o bungisa Jonas pria son Dieu nzamba yanula ya pesa ordre mbisa kenda ko sanze na destination nzambe na lola pesa ordre butwa lelo midi ya lelo panda ko landa prière zwata ko fuka makobonde sokoza na bureau za place bato bazo landi indépendance spirituelle na nzela na bisu wapi partout tant zéro et réseau beta tuzo continuer prière senga programme ya prière individuelle nzamba lola pambola yo bande ko nyuso bazala ki connecter midi ya lelo na bondeli pona yo bisiko zali nazo sambela pona yo Seigneur éternel le Dieu de ma vocation Seigneur éternel le Dieu de mes alliances la Bible dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés Seigneur éternel, plusieurs personnes connectées en ce moment, baza chargé, baza fatigué, nakati ya ba humiliation, nakati ya vie ya péché, mususu akokate, atala sona tiki mibali ya batu. Sona tiki oyiba, so pena na tiki ko escroquer na vivre ndeni. Mususu comprendre te comment est-ce ka ko bima nakati ya système moko amulili o diable ache po ba utiliser ye. Miséricorde na yo na mabota nyoso zala ki connecté. Mawa na yo Seigneur éternel na ndeko moko a mwasi azolanda. Na vie ya maman moko azana malade, na vie ya papa moko azana malade. Miséricorde na yo éternel Yahweh nzambe na bikamwa. Mawa na yo l'éternel le Dieu des hommes possibles.
mawa na yo Seigneur se manifester midi ya lelo. Malade tika ndako. Blocage tika vie ndeko ma sœur. Humiliation tika vie ndeko mon frère. Seigneur éternel, Dieu chômage tika ye. Abimana katia malade oyo. Bartimée azobelela. Fils de David, aie pitié de moi. Seigneur éternel, mon Dieu, yoka crie à prière ya midi à lelo. Na bandako nyoso na l'hôpital, na ba chambre nyoso bazobelela. Yoka ma Père éternel, mon Dieu, miséricorde na yo likolo ndeko ma sœur, likolo ndeko mon frère. Après cette prière éternelle ya wenzambe na bikamwa, yo manifester le boko na yo à guérison, yo manifester le boko na yo ya nguya, o epesaka victoire pesengo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Zambé yalola apambola yo, bien-aimé dans le Seigneur. Tokabani awa na adoration na biso tango nanga ekoki nzamba lola pambola bandeko nyonso oyo bazalaki connecté pe o bakoyeba kokota en contact avec l'homme de Dieu par rendez-vous, bien-aimé dans le Seigneur. Soko zu numéro ozana poso benganga luka toujours komelanga na WhatsApp ou lukoyeba quel moment naza libre pour peut-être soko bengi ka bongo ozongate luko senga rendez-vous parce que na loba ngo butumo ipoza na bandeko oyo ba continuer ko se plaindre ti le na be mission prophète yambaka téléphone te yambaka te na yambaka par rendez-vous. Quand ça te kende to sali prière na lero naza libre te mais soko bengi ngai o senga rendez-vous ko melinga na ko peso l'air naza disponible. Soki ozo komela nonga kaka ko senga nga l'heure naza disponible ko zala pas cité pozonga. Bato ba mona ka pasi ya kozonga za bato soka la muki ya bengi ombala moko. Peut-être là mo ya o kanza ko zo fonctionner quand des serveurs ezalaka te. Église ezali, intercession ezali, musala ezali. Ukomelinga papa na benga na l'air nini ngana okomela yo l'air naza disponible kozona longa facilement. Mais ce qui ozo benga ngaka automatiquement ikozala moins compliqué pour ozo ngai nzambe ya lola pambola bande konso bazala ki connecté. Ayoke la biso mawa biso bata masumu na sena moyi nzamba lola visiter ndako nyos ndeko nyos papa nyos mama nyos midi ya lelo guérison kota na ndako na yo je déclare ma qualité de l'oracle makila na yesu zipa yo ba bele la ba vague 3 ou vague 4 ou vague turoyo ou pandémie à turoyo et mon ayote que la main de l'Éternel mon Dieu protéger ndako na yo na vie ya bana na yo midi ya lelo to kaboni awa nzambe ya lola apambola bino. Bapota mitema nazoka douleur ya kati nanga kusukola olongola yango nabima molongi ya likia motema Jésus mon Dieu bacholinga mingi bien-aimé midi ya lelo banda ko bondela sekipe mingi midi ya lelo banda ko yebisa nzambe après qu'on a exhortation oyo za na intérêt ya kobondela oza na intérêt ko sa balobi ya mingi atoza na biro sambela na sa motema baseki ya mingi atoza libanda sa yebisa ye papa tango ekoki yokelanga mawa ekozongela yo Jésus. C'est